Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243. Elibino Lelo émission. Bolobi, Balobi, Bolobi, Bolobi, Balobi. Avec Yves d'Or Beauté d'Argent, journaliste subliminal. Yves d'Or Beauté d'Argent, journaliste subliminal. La chaîne Moko, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243. Mesdames et messieurs, bonjour, chers internautes aussi, bonjour, là où vous êtes, là où vous nous suivez partout dans le monde entier. C'est toujours votre frère Yves d'Or Beauté d'Argent, Mouya Kassongo, le journaliste subliminal qui vous amène encore plusieurs informations comme je vous avais promis l'autre fois quand j'étais avec Jesse Chou, Mouchipai, avec mon frère Strong, je suis encore revenu pour le deuxième épisode avec Yemoko René Loko, comme je vous avais dit. Non, Yamba René Loko. Yambi Yemoko René Loko. Yambi Moutou Nazana Ndekonanga, toujours accompagné avec Jesse Chou, Jessica Mouchipai, Nazana à tout moment. Notamment, on a toujours la plus, la Yeba News 243. Là, plus rapidement, je salue notre frère Séduction qui est toujours au camion, derrière la caméra, notre frère. Alors la séduction, merci à toi de nous accompagner partout, partout vraiment. Plus rapidement, nous allons passer micro dans la et pas de Nanga Jesse Chou. Après, tout, il va représenter Milo, notre frère, grand frère, petit frère, papa, ami, René Loko. Jesse, j'ai encore maintenant de dire quelque chose pour le Yéna dans la vie, pour le mettre comme un chef. Oui, bonjour à toi Yves et bonjour à tout le monde et tous dans ces moments. Kaline Tilbek Nabino, donc Yeba News 243, Bino Baby Kaline Zalara, jamais 243, parce que y a un pour la vérité. Il y a un pour l'enfant, la semaine passée, on va pas. Baby Kamazo, il y a un qui non. Batama Bélé, liste va déposer plainte contre Fally, qui non, c'est un bel Nzembouana sans autorisation, il y a qui est au Moroté. Alors, les lots que tu as vérité, vous allez Batama Bélé, liste A. Est-ce que les Abango, on va qui Fally? Ou ils ont les ondi wana nde lelo tobaki tokita sur le terrain pour tana René ye moko ya expliquer biso parce que ba message ezokende ebele. René asali émission afingi bato, René asali émission boye na boye a déposé plainte contre bato mokili moko moko bakaka bongo na ye moko pa komi ne déranger ke na ndenge aza wana ye nde azofinga Fally, ye nde porter plainte contre Fally, donc ye moko mutu ye yo ba René bozoloka bozobenga benga eza nango ye te parce que ye moko ye aza en personne ye nde akoexpliquer biso likambo yango ndenge ezali. Bonjour René. Non, banana ngana non, naza kokolaka, il faut que ça na losako parce que losako. Ah, nyamesi polito kitisaka talwa. Vraiment, on comprend que donc ayaza mwana mbana donc ba isoko moji hein, retour à la rétrospective du webi kaka. René, toye komona yo plan likambo yebi bien. Yves Azawana, biso tozawana, bato bazolanda biso partout. Expliquer biso au juste eloko nini ezoleka na Fally. Bon, ndenge eza ekamwisi nga même. Ekamwisi nga parce que naza dérangé quand même presque pas ni tandi ya grec water. Une grec water. Natiaka Congo mobimba presque bato bazolanda makambo bazo déranger nga fort. Mais or quand même tanga moko René na sepeli kutu nzamba zo lokumu pe ndenge bozunga nga moko tosala bino émission parce que likambo ya ke balobaki basalaki faut kolandaka, il faut bato basalaka tout bayebaka information parce que ekomaka te ke neti tumutu mutu moko biso bengana kimbongo tumutu. Non, ngai normalement somo tayebisi yo ke naza na problème na Fally akosi. Mabele elisi akufi. Même disque wana ya correction toyemba eloko visa bomengo biso benga visa bomengo ezalaki chanson ya mabele elisi ye moko parce que ntango biso ozalaki biso tout nga naza chef d'orchestre mabele elisi atika opesa motu droit te ke ou bien oye na nzembo e otia bakomonte compositeur yo moko non ata oye na nzembo même oto aza na nzembo te makambo to ezalaki ote compositeur ka mabele elisi. Est-ce que ozo comprendre? Ntango mabele elisi akufi lelo bana mabele elisi bazali mwasi ya mabele elisi azali Decap azwi kutu bonne foi ke abengi mwasi ya mabele na bana na ye. Mwasi ntango jour Fally apesaki bango mwa quelque, apesaki bango mbongo, mwasi ya mabele ayaki ntina parler na bango. Donc Fally pour apesa bango quelque chose, hein. Voilà, voilà. Parce que mwasi ya mabele, eza information oyo bato tout faut nga bazala, batia matoi mpe balanda yango bien. Mwasi ya mabele epa na nga René Lokwa. Non, voilà, voilà, nauti Kisantu. Nakende tournage ya ba clip. Ntango nga na ye, mwasi ya mabele alandi nga ntina siège oyo nga beta na rond-point na dimanche na Wiri. Nabengi na bino na ndako te, yaka na concert. Aye, alobi: "No papa," parce que bango bango makambo nyonso ndenge elekaka, baya kocontacte nga. Abi: "No papa, tokutana na Fally, aye koluka biso, tokutanaki na ye, mais pas yemba nzembo wana. Quand même asali mwa sagesse, apesa biso mwa quelque chose, apesa biso mwa eloko." Nabi: "Ok, Nzambe azwa lokumu, vraiment Nzambe azwa lokumu," parce que Fally mpe na ndenge nayebeli Fally apire mpe petit ave mabele, parce que biso tutu bana Équateur. C'est ça. Abandi osola, Fally asola mabele nano, mabele akufi te. Nga naza ompermbana, tuna Edi Badiata, tuna Nana Boduka. Fally na d'avance, à part ça wana tosokane bien. Alors Fally soki ayembi nzembo avie mabele eke araisonne bana mabele liso wana batikala baofele na mwasi na ye bavivre. Et puis mpe azwaki likanisi atiela mabele lisi Pierre Tumbala. Nga kutu esalaki nge esengo. Nasi mwasi ya mabele na bino, programme wana nde bosola na Fally. So ekomi pembeni yake kokende cimetière na makambo tu ndenge ezoleka, il faut oyebisanga mpo nga mpe fo nazala po esala bien. Est ce que ozo comprendre? Parce que vie mabele azalaki vie na biso. Ntango mpe Fally aza mpe kotya vie mabele, alingi asalela eloko moko boye, faut biso tu mpe famille musicale ya mabele, il faut tozala wana. Ngai esalaki nga plaisir boye. Kobanda ndenge nini? Nga kutu ti makambo wana bazoyebisa ngaki ono bafundi Fally, nga kutu vie Didi Kelokelo abengi nga, alobi: "René, problème nini yo ofundi Fally?" Nga bi: "Nga nafunda Fally na problème nini? Fally kutu esali bien ke ayembi mpe nzembo avie, donc atombo eya neti atomboli lisusu mabele lisi. Me ngai nakende ofula kutu, nga nde naluka bato. Soki information ya vrai nazosala tout, il faut nayeba nao bato wana, parce que makambo mabele lisi bakotuna motu moko te, bakotuna ndinga, parce que depuis mabele azalaki na vie ti akufi, moto azalaki chef d'orchestre atika komanga mpe secret moko te. Vraiment, bon, nani afundi Fally? Parce que nga moko René, ngai ye nani afundi Fally na ntina yeba, parce que so moto afundi Fally nakoyeba tribunal yango afundi Fally. Yango ezaka bato ya mokili bazoloba so mpona kokotisa bato mitu, bakokotisa bato mitu, mais afundi Fally te. Fally asali eloko moko malamu. Nga vis-à-vis na Dicap, nga na problème na ye te, donc na problème na ye te, parce que tosolaka ne mpe bien. So ayembi mpe nzembo te, aza bien, soki ayembi yango mabe. Ok, bana qui partout dans le monde, quand vous babi informer, former, divertir l'opinion sur notre pouvoir. Tout le pamba te, tout le oza réalité. René Lokwa alobi vérité. Chose grave ezali que non, moi ça m'a beleli, il fallait donner de sa vie, donc fallait aza musicien moko aza ingrat te. C'est quelqu'un aza intellectuel, il est trop sage. Akoki jamais kozwa eloko ya vie na ye sans autorisation. Boyoki mo boyoki akendaki sur le terrain. Akendaki ti pa mwasi mabele lisi, apesaki quelque chose. En plus mutu mutu azwi kutu idée kosala kutu pierre tombale, eza Fally. Toki yango ebimi lelo awa ke non, azoprépare asala pierre tombale ya vie na ye mabele lisi. Mais lelo bato komi kobama nsima Fally ke non, Fally azwi nzembo na ye to autorisation te, mwasi na ye baporte plainte mpona po makambo ebele ebele. Awa bino mo boyoki, botika kosomanya bato. René Lokwa ye alobi aza na likambo na Fally te. René Lokwa, eloko mosusu yango balobi ke yo osala émission moko na net, oza ingrat, oza ingrat, ozojoue na jeu ya deux mots boye. Osali émission moko boye, ofingi Fally, parce que ye bato bazobenga. Donc yo osali émission moko boye, ofingi Fally, donc oza tika oke pa Dior, obi mabe na koma Fally, oye pa Jessica, obi bien Fally. Donc bato bazobenga ye ke no, motu wana aza ingrat, aolio na cccc boye mpe aosala bapapa na be mpona ye. Bato bazoloba yo moko oza wana. Vraiment, omoni ngai nazalaka jeune moko, nazala logique, parce que ozolanda nga très bien. Nazala jeune moko, nazala mpe clair. Ngai soki ezalaki départ ake ke ngai nabanda koloba mabe ya Fally, nakokende olobaki epa bato te, parce que Fally naza ndeko. Est ce que ozo comprendre? Nakende olobaka, oyebi kutu ngai nde ndenge tosala émission boye, ntango soki nazwi mayele, oyebi nalingi nayebisa bapeti oyo bamise mabelelisi akufi. René Lokwa tikali responsable ya groupe ya mabelelisi ti bapeti wana nyonso mo bazalaki pembeni nanga, oyo basala mpe oyo ya bango orchestre soit disant baza pa vie na nga, vie Bodino, napesi epi bambote. Bango bakoki basala likambo moko te sans kocontacte nga, parce que nga nde motu nazalaki, nga motu naza responsable ya bango. Tu nayoka mpe bango mabe te. Soki eza bango vraiment, nakose charge na bango. Est ce que ozo comprendre? Parce que soki ezalaka nga moko, mpo nga nde motu na président na bango, yokanisi na ndenge baza wana, bazalaka même soki problème yali, baya koyeba na nga. Ata problème yali boye, natraitaka, nayedaka mpe bango. Mais soki problème eza vis-à-vis ya Fally, nga na olobaki epa bato, pourquoi? Donc eza mensonge. Moto azolobaka biloko wana, atika biloko wana, et puis mpe arrêter yango. Fally aza mpe petit avion mabele, comme biso tozali na petit na ye. Asala eloko moko mpe bien, atomoli lokumu ya mabele elisi. Ngai okutu ngai nde navandi awa lelo, ta mosusu nde tosunga nayo. Nasali mpe featuring na Wera, nabetika biloko na biso ti nabeti mpe pla moko na Wera. Nakanisi na album na ya 7 jours de la semaine ekobima. Abengaki nga abino René Lokwa, vraiment na besoin tout ça, eloko moko boye, ozo comprendre, tobeti na ye. Parce que ozo comprendre, eleki mpe arrivé jour mosusu mpe Fally alobi: "Non, René, tolamusa so baple na biso Équateur o vie oyo." Ta mosusu nga nabosani, tobeta yango, tobeta na biso, parce que nyonso ezaka lokumu ya Grand Équateur. Est ce que ozo comprendre? Est ce que lelo nde Fally akomi mopaya na banzembo ape mabele, ondire mopaya mo? Non, bato batika kokosa, batika koloba biloko wana. Dekape ya vraiment, soki bato bazwi biso ke René azoloba mabe quelque part, bakosi na bango. René yeyo, René Lokwa yeyo, moto afundi yo aza te, parce que soki ti bafundako so mpe tribunal oyo tongaki tomona mpe basi babengi yo, seke eza mensonge. Yaka bato ya mokili oyo ya mitema mabe bazoluka banzela otutisala bato mitu yango wana. Donc ngai na concentré na programme ya charge babelelisi atikelanga groupe, nazotraite bamakambo ya badisque etala vie akufa. Il faut nabimisa bombo, ngai nazoprépare moto baozelanga njoma lelo pene. Donc nakoki naluka baproblème na tao ti. Donc René Lokwa yeyo, makambo wana bino bozoluka eza lokuta. Fally aza pire petit avi mabele, c'est un point entre. Soki eza bamission bazali pembeni nanga, soit disant bazosala mwa biloko moko boye mpo batisa biso mitu, vraiment eza na sens te, parce que bazalaki na maboko nanga. Soki bayaki na problème, nga motu nayedaka bango. Soki na problème, bango tu bayaki epa nanga. Donc soki eza bongo, nakosecharge na bango, eloko moko eza te, parce que biso tu toa bana mokili ya lokondo. Na mileli o na mileli e mabele lisi ai molele balelo mokolo nga nakokufa, bolongolanga se moto bongo botya mondima ata na libosa lopango. Ntango baétranger bakoya ye, batunaka komona ngai e mabele lisi bokulaka kumu ya mboka yango oyo. Fally basali yango biloko ensoma mole konya mokila eposwe bayenenenga moto nkimumweyi likape ezala kalme nyamokeli yeyeye soso pemelini lokwanokone mawane one wensimi yenge nyama yukukubwe binanga ntabwena kawoko mwakanile kutu bawane awa tovane pamango ya nyamokeli. Michel Nkosi aza wapi? Rini Lokwe, Michel Nkosi aza wapi? Bandekwe mboloka azolela mwana miao. Miao. Et puis mpe bandeko, likambo akokamwa na mboka Kisase, mwasi andaka abotelinga mwana nilumia tata lopango. Boya ye. Likambo eza. Et voilà, pas d'équipe partout dans le monde, on va comprendre ma solo, au monde le véritable René Lokwa. Donc, Fally, voilà, va respect belé personne ozali yo eki Mobutu, hein, René Lokwa lobi boye. Ye aza na problème na yo te, eza bato ya mokili bazosomana entre bino mibale, yaka bato ya mitema mabe bazosomana entre bino. En plus alobi bongo, parole d'honneur na ye ke non, akoson charge na bato wana nyonso mike mike oyo bakosala kozoba na nkombo na bino, ke non, bafuni esalaki bongo, ye moko akoson charge na bango. Ye akufa, atikela ye orchestre géré. Okendaki komona madame, opesaki ya mike mike, azalaki au courant ke non, opesa ye quelque chose. En plus promesse ke non, yo moko olobi ke Pierre Tombala mabele lisi yo tozosala yango, du jamais vu, jamais attendu. Mutu mutu azalaki ida kosala eloko wana aza te, mais yo kaka tozala motema no ya malamu ya kosunga bato, baoprime des histoires comme ça. Ovandaki obule ke non, il faut asala Pierre Pierre Tombala. So ekomi prêt, loko perene ye mpe azalaki ke non, so ekomi prêt, bokobenga mpe ye, akokende koaccompagne be. En tout cas, coup de chapeau ye moko comprend kama koselelaki awa. Yves, maloba ezoki epa na yo, yo oyebi tobaki loko ifo tokomoti na suka, parce que balezondi tolingaka yango te. O alobaki asalaki. Eloko mosusu eza boye, omoni bakulaka ya Grand Équateur baza nde bakulaka oyo baza baresponsable oyo basoutenaka biso bastar. Est ce que ozo comprendre? Baza bakulaka, bokulaka moko ayimbaka aza te. Est ce que ozo comprendre? Donc ngai na opese nayebisa Fally boye: soki eza programme yango bia bokulaka moko abengi ke soit disant ke René Loko, parce que moto atikali siko représentant Équateur ya folklore, c'est René Loko. So likambo yali likapa na numero na nga, soki azwi numero na nga te, ayebisaki badia tobenda na boduga, tokosolola. Bomoni baproblème ya toyokaki basalaki, nga mpe na kosala tout vraiment. Soki na voyage nanu te, na oluka Fally, tosolola etake bandeko. Problème yango eza ndenge yango sikoyo. Nani azoloba biloba? Sikoyo ndenge omo sikoyo, ndenge eza wana, Fally, Fally aza intellectuel. Fally azalaka nde rancunier te, aluka baproblème te, acalculaka bato, aluka ye baproblème na bato te. Aza motu moko ke non. Nde baposo bazoleka bongo oa mutu oreconnaître que non, en tout cas yo oza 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 pour rien. Donc aza vie na mutu na bino, a honorer pe vie. Mpo mabele lisa beta mpe eloko oyo toyoka ekanga mai ntango Fally abeti yango yo oyoki ata bato bakufa balamuki. Esalinga bien. Yo moko kutu olobi yango bien que non, na Équateur eko baproblème ekoma yo kokomata ndeko no Fally, ata biso na Équateur koseka nango te, parce que boa bato bakende kodefa pekato. Sikoyo soki bino ozobunda teke esimba te, afali ye alobi. Omoni, eya osalema, omoni, il faut kosisa eloko immédiatement parce que bato mosusu baya koprofite nango. Exactement, yango sikoyo moni bato kokota kota po bacréer babuzo ebele ebele. C'est ça, parce que Fally, on dirait kozala artiste aza d'abord responsable, aya père ya famille na ye, aza na mwasi, aza na bana na ye. Quand même mwa respect, mwa considération ezala kistar ayela tete ke aza star, boko ofinga ye. Non, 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 aza mutu ntango ngi asu ya kozwa mpe malaria, omona ndenge eza wana. Donc amour propre na ye mpe quand même bazala mpe blessé. Yo ozomona kene bato bazobenga Rena afundi yo, Rena azojoue na jeu ya 2 mois, azofuba mabe mpo na yo. En tout cas yeba kaka ke oyebi ke naoki nabomba yo te. Bato bazoloba eloko wana, bakosi na bango. Ndeko na ngai, yo oza leki na nga, okutani na nga siko René Lokwa soso pembe direct ya Mabele. Apa nga nayebi te, eza na moto mosusu te, parce que bamission na nyonso wa bana oyo nga na bokoli na nsima liwa Mabele Lisi, na fait voyage na bango, nayebi bacomportement na bango moko moko. Est ce que ozo comprendre? Nga naza moto natangi, naza moto ya bwani. Ntango Fally azwi vitesse ya kobeta eloko wana, nazalaki, bayebisaki nga, nazalaki informé, napesaki autorisation. Nabi mwasi ya mabele, nayebisaki mwasi ya Mabele Lisi ntango ayepa na nga na banana nabi, en tout cas vraiment bope topesa Fally chance, parce que azwi likanisi moko mpe ya malamu ya kotombola mpe lokumu Mabele Lisi. Est ce que ozo comprendre? Mais lelo soki moto alobi ke nga nafundi Fally, aya koyebisa nga esika nini nafundi Fally. Totika koyoka biyoka na tribunal nini. René, kombo na nga bokende otambwisaka tellement nga na concentre na makambo ya disque o nga na obimisa. Est ce que ozo comprendre? Mais nakende ofunda Fally tribunal yango nini? Et puis mpe justice yango nini? Bakosi na bango, bakoselinga makambo esi babelelize baompitela boyi bawane babebiselinga lokumbuli nilokpa ye bapanyika basanga mabili nilokpa ye tokonto makabu tokwana zili nilokpa kose bapiye bamosangelo nesatu nyamokeli banekanga ebolobi ninili nilokpa. Bana ekili, boyoki bien ke bakoseli René Lokwa makambo, aza problème ya Fally te. Biso bino boyebi jamais 243 kaka nde tolobaka, tosalaka. Nous sommes arrivés à la fin de notre, hein, émission oyo ekomi na suka. Yves Dor azalaki wana. En tout cas bana Fally Ipupa, en tout cas bana Fally Ipupa nyonso, balobi groupe nyonso ya F Victime, en tout cas bambote mingi mpona bino baza toujours wana mpona kosoutenir Fally. Bino mo boyebi kaka ozalaki na le véritable ila, le véritable René Lokwa, mais ye aza na problème na Fally te, azosoutenir Fally. Ye moko alobi kutu likabi komitungisa te, akosan charge na bana mike mike nyonso, mike mike oyo badestabilize bakota mpo basala biso bawana. Mpo bomonaki ye wana, Adamu aza awa, mwa momoko oloba ta ya Vraiment, nga na oyebisa ndeko na nga Fally Dicap, yo osololaka na René déjà ka masolo oyo balobaka: celui qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Oyo tu baosala wana eza bacampagne. Dicap Soso Pembe asalaki catalogue na Nana Boduga na chaîne ya Sikakine 24. Benga Nana Boduga, apesa image wana, oyoka makambo nini Soso Pembe alobaki. Moi je pense bien ke eza lelo likambo ya jalousie. Baluki René Lokwa depuis kala na mosala, bazokoka ye te na héritage, bazokoka ye te mpo viema balobaki ke non, numéro na biso échange, Soso Pembe échange, atanga ye kombo ya Soso Pembe, atanga ye kombo ya motu te. Moi je pense bien ke non, lelo soki eza ke René Lokwa apporter plainte contre Fally Ipupa na tribunal nini, na magistrat nini? Fally aza grand prêtre na masolo ya musique ya Congo, aza grand prêtre. Batangela biso nkombo ya magistrat oyo aza na procès wana, et puis na tribunal nini. Je pense bien que Yves Dor eza kaka nde nauti koloba ke non, celui qui veut noyer son chien l'accuse de rage. Bokosela ye makambo ebele ti lelo aza kaka ye azali awa. Mais boluka ba Michel Kosi na bino, boluka ba Christian Lema na bino, c'est ce qui est important. Message lancé Fally Ipupa, Fally pour comprendre que non, Adamo azalaki wana, René Loko azalaki wana. Directeur marketing, hein, azalaki wana, alobi. Donc, oza pe papa, oza responsable, yo moko oyoki que non, ba les ondes ba véritable ba boli ka bango. Baza problème na yo te, message eza eza déjà bien capté. Ok, merci beaucoup à toi, Jessie Chou, Jessica Mouchipaye. Clément Lokondo, Efa Pekato. Efa Pekato. Mon vieux Mobutu, Fally DiCaprio, DiCap la merveille, ton petit Yves d'Or, d'argent, journaliste subliminal, toujours. C'est Makolo, le vieux Zouzou, Soulé, toujours bras droit. Fally pour Bango, Te, Yonde, Ongana, Nonani. Sabo, Mchipa et Salobet, Merci beaucoup déjà. On arrive à clôturer, on arrive à clôturer. Je suis là avec vous, comme je vous avais dit l'autre fois, que na okoma na kuta na eloko na mona damo bango ye omoni bango oyoki na eloko alobi non naza eloko aloba te, j'en peux rien dire sauf que nga alobaki, oh Ida alobaki okutu ye alobaki boye po azalaka la Fally, nazalaka la Fally te, lelo naza sikola eloko nazalaka na damo. Bon, ngai nalobi mwa eloko moko po motivé obatike il faut alobaki na eloko Oh, il faut ça qu'il contraire soki Jessica sola quoi. Mais en réalité osaki émission te, olobi mabe akoma Fally te. Non, mais omoni eloko nga, omoni eloko mpo opesanga nde mikanda. Est ce que émission nga asali kuta émission nana na boluka nakende olinga kaka na émission mpo nafinga Fally na problème nini? Fally asali nini? Nga na concentré na makambo oyo etali mabelisa kufa, tika charge eza monene. Nati charge Omoni le problème, c'est ntango ezobima bayeba bapeti wana te, bango bazoyeba nde yoka bapeti wana tu baza bapeti nanga parce que bango so Non, bambu bambu aza grand frère nanga zela. Non, vie Bodina aza bokolaka comme bave Indele, comme baondekande. Nga makambo wana nayebi te, nayebi kaka bamusicien, nayebi bango kaka, nayebi bango kaka ba bamusicien oyo vie Mabela akufi atiki bango na maboko na nga. Même bango ata balibanda parce que mpasi na bango nyonso moto azosibika Rene. Même vie bambu, vie nanga bambu ayebi bien ke ntango abelaki, moto asengaki ke ifa atia maboko ezalaki Rene Lokwa. Mpona nini naboyaki? Namonaki yango ke bango nyonso baka bana oyo mabelekisi atika bango na maboko ya Rene oyo tuka biloko. Bamosusu moko to bauti ozonga, bamosusu nazongisa bango te parce que nalobaki avant bozonga na eloko bosali nga naza na voyage, bohumilie kombo na yange mwana mabelisi ala te, examen d'état likolo ya 150 $. Avant bozonga, il faut demande d'explication, il fait ezala parce que nga na baliguerre moko bonanga buzoba te. Donc makambo nanga to ekendaka na tout droit, mais bato oyo Mon frère, bambu nayebi te so oyo te, ye to aloba nga te. Nalobi même na ndenge bakendeki vis-à-vis ya Fally, nde bakendeki, mais bavioka baza senti babengaki nga te grand prêtre ene eloko. Tomoni bamiselo mosusu awa bazanga bi te, ta mosusu mpe bayeba ndeko na bango atia bango mwa wana na na voyage. Nachite nanga, nabombi oyo, nabetela yo nsima, nabetela mpe nsima. Nachite nanga, napesaka ntango ya moke obetela nga eloko yango. Eloko oyo, Ngonga ngilele, ngonga ngilele, ngonga ngilele, ngonga ngo yango yo yango yo, ntango ya koloba yango, ntango ya konzemba yango, eza bomengo yango. L'autre là, eloko oyo. Babi mabele elisa namukaki bor ale ebimaki yango moni 10 millions de vues. Esalaki na bien ntango ka plan ebimi, vraiment napesaki. Tala, omoni, tolongola basentiment. Ngai personnellement, ndenge naza awa, ntango Fally abeti eloko wana, namoni yango vraiment, namonaki neti via nabuki Nzambe azwa lokumu. Omoni, via naza via obosana te, vie Mabele akufi ti lelo na moto atili prêtre mbala aza te. Ta mosusu bakola mosusu mpe bala bakanisi wana basala, mais Fally ntango asali eloko wana, kutena momi avie azwi likanisi wana, babaki Nzambe abatela ye et puis mpe abatela projet afali wana, atiela vie ne mpe atomana esala mpe fierité ya biso nyonso etaki bapeti ya Merci beaucoup Mobutu, sala eloko wana Mobutu, ndenge olobaki. Un mot, un mot. Bapeti wana tu, Fally asala boye, bapeti wana tu oyo, bapeti wana tu oyo bazoya vers ye. Abasola na bango, azalaka mpe na mwa likanisi ya okima nga, parce que nayebi ya trop de bozoba. Yango wana mpe babandi bozoba, biloba aloba. Donc ce n'est pas bien. Omoni, ezokende actualité, ezokende bien te. Merci Ba beaucoup. bapeti oyo bazali epa nanga. Moi, mot de la fin, moi, dédicace. Mot de la fin nanga, napesi Papi Boto Bolongoma bambote ya trop, jeune noble, moto ambongo, moninga na oti. Et puis mpe nazongeli lisusu Michel Nkos, hein? Donc bami personnel, apesi bambote ya trop. Christian Lema, tolobaki médaille ekweya te, donc nyonso ya biso tokozwa kaka. Et puis mpe nabosani te Son Excellence Bokulaka Ingele Ifoto, nabosani te Bokulaka Isumeli kwana moko to na nsima na ye. Et puis mpe soki nazongi nsima, Grand Équateur, Bokulaka José Makila, nayambi yo nete koti basere na biso tu bana poto, système ya mikolo kaka tokolala se neteko, tokolambaka neteko, tokokalema. Ok, merci beaucoup, Adamo. Dernière prise avec toi pour finir. Merci Yves Dorlevi. René Lokwasoso pembe alobi, naza na eloko aloba te, ocomprendre. René afunda Fali te. René asololaka bien na Fali, René asololaka fe, asololaka bien na Séraphin Bongo, asololaka bien na Nana Boduga, asololaka bien na Edi Badiata. Donc eza kaka baspéculation, bamakambo ya mokili. René aza na problème moko te na Fali. Pourquoi? Ozo comprendre? Donc problème ezali ke ayembi nzembo ya namileli ye, namileli ye. Ezali mpo mabele alobaki no, soki akufi balongola moto na ye, basala monument moto na ye. Wana eza teke bakata moto ya ebembe, baexpose yango. Ezali baœuvre na ye, makanisi na ye nde baexpose yango. Vraiment un grand merci, nasepeli. Jessica, merci. Et puis Yves Dor, donc on est là, toujours continuer avec René Lokwasoso Pembe, bacomprendre nzombo de lopele kala mingi te. Donc Michel Kosi, Christian Lema, napesi bango te, na pasteur Titi Mondongo na église na testament na Orléans, balandaka mpe bino, mama Kati, mami Kalonda, Solange Kalonda, donc Didier Kalonda, Jesse Kalonda, bambote ebele. Donc voilà, on est là, toujours continuer. Chaque vendredi tobetaka na Nouvelle Plaza na Lemba, chaque samedi tozalaka na bana ekanga epa bien Sokima Yochi na Oswe, et puis chaque dimanche tozalaka na Riviera Beach, place tokutana na Michel Kos le maître et puis na Christian Lema etekiama tout ekota. Ok, merci beaucoup. On est déjà vers la fin. On est vraiment vers la fin. On a déjà fini. Babima Mboyo. Bato mibale bayebi te so couple oyo Eh, eh, couple. suka te. Vraiment, vraiment, Jessie, nga na kona suka, tosukisa na biso awa. Babima Mboyo ya mama Fally Ipupa. Ya mama Dicap la Fally. Merveille. Bango oyo, protection Imbécile. toujours. Eh, bato wana basuki. Imbécile. Imbécile. Vérité yango oyo. Yeyo Muchipai, Tobaki leader likambo de na d'argent. tokóma nango ntina suka parce que Couple tolingi yango oyo balesoti oyeli. Couple oyo biso tokutani. Toyeti sur le terrain, tokutani na bango. René Lokwa conférence, en tout cas aza na problème na Fally Un te, journaliste barespect attaquant. En tout cas là, on touche pas à Fally. En tout cas, Merci bakote beaucoup. ebele À toi, na Prince F Afaki. victime nyonso, donc F victime bana Fally, na yo moko Ali la mais la Kabaka. rendez-vous le 22, hein, la cigale. La cigale. Tokodondwa. Todondwa kuna, tu bakosa ekei. Pamba. Bye. Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243. Elibino Lelo émission. Bolobi, Balobi, Bolobi, Bolobi, Balobi. Avec Yves Dor Beauté d'Argent, journaliste subliminal. Yves Dor Beauté d'Argent, journaliste subliminal. La chaîne Moko, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243, Yeba News 243.